Tando ovanda lokola moto ayebi likambo te. Na omiyokela mawa. Omiyokela mawa eh? Omileli eh, na ekulusu. Ok. Yo olobaki ozobima oke te. Mama Mama ndeni chauffeur aza. Mama malembe. Mama ndeni. Yo nde falo oyisa chauffeur, chauffeur tokei na course na nga. Oke course na Oke na course ndeni aza makambo ayebi kosala fo balobele nano meme no ndeni. Mama boye mpenza. Mama vanda. Noir jaune couleur ya western union. Okoti ozwi mbongo fele. Malembe mama mama. Soki ovanda osili mpona sécurité. Et puis démarche ya mama ezolia carburant fort. Heureusement jipe ya diesel. Bakosakana nga te. Oyoki nga? Kosakana nga te. Kosakana nga te. Soki olingi omeka maji awa te. Nayebisaki yo na bien na. Oyoki nga? Otikali na ngonga moke mpo ozala libanda. Ngamu nalaki yo. Mama ka ndenge olobi wana. Oyebi ke ngamu. Mbongo na nga, ndako na nga, voiture ya nga. Non, c'est mon pardon. Mama, kaka nga, ngai moko nyota tozalaki na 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 Aminata. Tomonaki aobula na voiture jeep na biso. Ah? Ah, oui. Asala nini? Aobula na jeep. Namoni ba ba mama basaki ya masango. Eh? Na voiture na nga. Oui, makala. Na voiture ya ngai. Papa vide loin. Ya solo pe naza reta na boyi kokende azala wana toloba teke nalobai na nsima mokolo oyo eza nini nzambe oyo eza lisumu nga nabeleli ye mama akimi atikali kosundola obike totemi tobeli na zando abinata bi tosomba mwa eloko moko na zando wana bino toprofite lokola sala kobimela obotola ye contact akimi na contact abalusi motubu azokima na voiture na voiture Nyota, omwana voiture wana tata na yo to yo moto Nyota, omwana moke. Nga aza na koko na yo eza te mpona mosala boniokola ngai. Omwana maloba nde etokisa ngai. Yo kasa kingo mai ya fufu. Ata ye moko mama lekisila. Nabi ya papa vide wani bolinga kozwa mosala oserie te. Bando ozala te motu azalaka liboso arespecta alongwe kapaki makambo na libala papa. Toperdre ye tosali perte. Obebisa motuka ti. Longwa na yo. Yakupi kutu soka ye. Ye kutu asambaka na ye te. Oyebi. Longwa na yo. Ndenge nanga dede mandwa. Ndenge oboti nyota, ndenge oboti ngai. Aboti. Telefone. Yo ndo boti to ya monaka ngai. Siko nyota utaki wapi? Ndenge oboti. Kuna tikaki na classe. Natiki na classe, natiki na mosala. Ya monanga uti. Te na eloko moko lobi wana ndenge naboti nini? Yo nga yo na age nga kobota yo yo. Nga kobota mutu sama masoni. Nga kobota. Samia nga koma na Samia. So nga na mona nyota yo kimaki classe. Nga na kimaki. Batiki yo na na institut yo yo kende nzela. Tosilisaki. Ba moni nga na moma nini? Te tosilisaki avant. Aminata abina kutu ne baintero tosisi baintero baexamen Aminata abengi ngai tozalaki déjà papa tozalaki déjà ba 14 Aminata aka ndumba papa yo bayebi biso biso identité Aminata ah bayebisa ndumba papa azongisa mbongo oyo etikali parce que babougie wana otie otie babougie ya 15 dollars te babougie otie wana eza 4 bougie otie ya ba 5 dollars 5 dollars pesanga mbongo etikali en tout cas bato ya misala mabokopesanga mbongo etikali kobeta misu napesi ye na ye alobi nanga okupi fo bati tochange babougie na kati ya jeep nazwi 30 dollars napesi napesaki na 30 dollars abi oyo efo ezala 4 bougie loka moko 15 dollars 15 dollars nazwi 30 dollars mosusu nabakiseli naki otala babougie kuna eza na babougie mo oyo baselasela batekela yango na 5 seke eza kaka oyo ezalaki yango wana masi na dore toyokena ya coupri kutu nako défendre mais ya ndundu te po ndundu namoi amonaki nga bien papa pourquoi bazofuta bien mbongo ya transport mpo ozozwa bien comment bakopesa yo ata babouge peli te ofungoli ye coffre nakei na kipointe babouge ezosimba te nakei esimbi te nasomi ya moins cher mais na loueosimbi te groupe électrogène eyetamisa motuka papa nayebisaki yo yo nde oza mokonzi ya ndako soki omoni eloko ezosimba te zwa papa otie libanda ozozela ni kaka nga na loba mbongo déjà osali 5 jours osali 5 jours lobi soki oye na mbongo ya babougie te soit oye na babougie ya bien soit oye na mbongo ya babougie tika oye na yango te nyota pardon to oye na yango te à partir ya lobi tofuta mbongo ya 5 jours otiki mosala bamama na bamango basunganga ta na kala vage na mbanda na mutuka nanga bakuta mutuka na ya ngai échange de parole na ngai ngai naoloba yo kozoloba ozoluka ete bamama wana bayebi ke mutuka ya ye. Donc makambo oyo azosala libanda, Nasala mpo ngo na bayebi soni. mutu ezali ya ye, apasala ngo na se ya soni. Tocomprendre na biso, Oyo eza tokende nini midi yango? 14 heures te. Eh. Lokola tocomprendre oyo azali, tosali ne mpe mikolo ebele, azwi basalaire ne towana nyongo ne te, tofute mbongo no Mama ya 5 Fana. papa, zonga kuna. Mama malobi na ntongo. Te. Yo nolinga nameka keshe oyo ya nani?